Neti nga Karim Mobali na ebanani avant bala. Oki obali mwa singa na zongeli olisusu kande na makolo X boy. Hey! Ya ya. Nga kutu nando bima na ba leader. Na bima kapenza na leader to mataka vien to safishara to longwara kini to matia vien to kine biso sal amour. Na Kenya. Ozu ba delir. Se pengo sa zu e biso, oh Karim na bala mututen, na bala peyete. O atalo biye zara par rapport yo ebi kaka. Me na bala mututen na sa fichande na yo na voyage anana na tambola anana. To longwa ki sa sa to mati business to keka inikma ko lala na Kenya. Inikma. Na mboka ba diamond. Uniquement Kenya pe kuna basi kitoko na koma pe kuna isumo teme ibetanga kabu to koti boati bwina banzo tala basi na binzambe aba boto linga leader awa leader akei tala ba fibi longilo kwa ba rwandese na uganda kuna po Kenya na uganda ya musika tese bwaka na Kenya mba mobiso na voiture uganda na koma kuna peso eka ba moto eka ko pesa leader mbote aeka na mwasa kitoko nga motema na kati gigi na bi hey place kei hey Pope yang ape leader ape mutu pe ako tale. Ape soki atali pe code na ndenga system. Nga pe rezma maîtresse. Na timba. Chine nga sa zuwa ba doza nga kana ba biya business. Malembe. Malembe oke okay, obeta tu. Hey! Karin na lingi na bala o. Yaya keba na libala malembe. Keba na libala ziyana wana vanta gardi midi oyo bala nga pri na vanta nana emisyon. Musale yana otatana mama. Na angena baby sa musala ali kwa libala. Keba na libala yana zoe langa presi na komantere. Doze. Bani. 2024 zoya. Karine Mokonzi la baron. Ala kisibisoba proje yasika. Karin Mokonzi enseigne biso. Me biso tozo mwona makamu ndengi mususu. Asenye biso na nini? Na likambo itali love oyaye. Na kanisa na basheni na biso tulandaga mingi yao. Tulobaga toujours Karin Mokonzi. Soka zana mobali moko. Azalaga kaka na mobali moko. Karin Mokonzi azali mwana mwasi moko fidèle. Na kosi gana lobagango bino pe bolobagango na privé pe bosololagango ngai pe na privé to sololagango ngai papa robo to lobelaka fidélité ya Karin Mokonzi la baronne. Kasi Karin Mokonzi la baron ya lobelaka biso bongo te. Mais pourquoi makambo ya zo lobela biso to kipango te to zo lobaka ya biso. Karin Mokonzi lobelaka biso nini? A lobelaka biso ya zali fidélité. Koganga te onko ganga na nini? Osusu muki na nini? Ongo kima nini? Ongo lobake soki oyukali kama mabe pona la baron otike misyon. Eske nga muna bimisyango? Gala lobaka Karin Mokonzi. Soka zana mubali moko azaraka fidel. Ne misyon na lobaka bongo. Na prive pe na lobaka bongo. Na njela pe na lobaka bongo. Memutu ansenye ngayi, Karin Mokonzi azaga fidelite, ezali bazozote, ezali Karin Mokonzi, la baron. Ansenye karangayi te, ansenye na yo. Me pourquoi? Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote ba rando, na ba randonete. Mpote ba toyo,
balinga karando. Naba oyo balinga karando te. Bote ba jeune garçon naba jeune fille. Bote banamike naba bébé. Bote ba sainte Anwarit, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, soki mukolo makambalobi makambonae, pa repetango mbala mi bale, foko cha makambone ka, ezaka kate, bisoto lobaka kotolingi. A part Karine Mokonzi tango a bali, tina mukwa lelo, to yebi azala fidèle, ye moko pa lobe la biso azala fidèle. Mais si koyo, ava Karine Mokonzi wa balaye, na evigi kuli, to banako loba toujours, Karine Mokonzi azala fidèle, soko azana mutu moko, abimaka na mutu wana azaka na mutu mususu te. Tangu tozolo babongo, totali histoire ne otebi na internet, Jean-Marc Kabungu, soy kabu, Jean-Marc wana kaka. Tokeina manu, tokeina centimetre, tokomina dondi, toina tigre noir, mopotzi. Bongote. Sokeza bongote. Okote le mano okei. Tokoko chanze na ochen. Alor. Kaka na ba relation oto bazaka. To lobaka en haute voix. Karine Mokonzi zala fidèle. Bandeko. Ezana ngo obligatoire te. Na via ki copinage. Ozala fidèle. Na lobi peteke. Karine Mokonzi ifala zala fidèle. Te. Boyo kanga bien. Na bandeli. Yosoko zana kopen. Ezo senga nangote ndeko mwasi ozala fidèle. Poza kopen na yo. Oko ozano pe na kopen mousos. Osali mabe mokote poza neka kopen. Soko zana fiancé. Wano koko zana moutou mousos te. Po fiancé. Et la kisi, promesse ya mariage. Do soko zwe moutou mousosu, osali deja mabe bo kabwani. Fiansa yezali, pobotala na mikolowana, denge bo gozara so bo balani. Yango na fiansa y batrompagate. Alors, tango biso tolobaga, Karine Mokonzi za fidèle, tolobaga ngo na ki copinage. Kope kopine. Do tango zakina dondi aza fidèle. Tango zakina tigre noir aza fidèle. Tango zakina centimètre aza fidèle. Tango zakina manu aza fidèle. Gamoko na lobarango, bimisyon tu na sala na lobarango. Na prive pe tango na solo laka. Na lobara Karine Mokonzi aza fidèle. Mi bali wanande, bangone baza mi bali ya malonga te. Bandeko, eza bongo. Yango bandeko tozo kota 2024, eza kakatefona loba makambonga na lingi koloba. To oto solulaga na prive, etange Karine Mokonzi la baron ye moko. Azo ansenye biso ke, tango azala na motu boye, abima na gaz mawete. Donc, abima deja na debabor. Aza ko ansenye biso, tango azana tigre noir, non, na centimètre, aivo koma na dondi, abimaka, na wata. Mutansenye rabisongwe zanani. Karine Mokonzi.
yemoko mutalo bagango. Mais comment Karine Mokonzi yemoko zoloba? Ketangu nazaki na motubo wana kute lobama na audio privé po Karine lobango boyete en public. Abima na gaz mawet. Si ma Karine Mokonzi en public, même na décembre à lobaki. Abima na musicien, mazali na dondi, azali pe na centimètre. Donc, attends, wazali na centimètre, abima kinawat. Pe centimètre à la kisabisoke, atika la komona clarité, watana kare, voire même apopola wat. Po centimètre, en tout cas, yeso ki amone loka sispe akotaka kabongo. Alors, tangu siko Karine azana dondi, dondi alobe lokote, me Karine aprouve biso ke abima peka na wata. Tangu Karine Mokonzi azana tigre, Karine aprouve biso ke ou bien y'a l'obi angote, mais l'obami, kabimaki na joué. Bandeko. Donc Karine Mokonzi na via copinage, copé copine, azalane fidélité. Et ça n'a pas obligatoire, azala fidèle. Mais soki na kolobango, parce que soki mukolo di kambo, azolo banabiso oya salaki, oya zali. A repetango oya salaki, a repetango oya salaki. Mais pourquoi biso toko kanga makaka? Karine Mokonzi azana motu, azaga fidèle. Tozo sungaye, tozo sungaye te. Bandeko tozo sungaye, tozo sungaye te. Poba zozote mbaye bisa biswa. Karine Mokonzi ye moko mutalo baka na biswa ngo. Alors, na tindi bino tebo chanze langaji. Mengayi, atoka na chanze langaji te, mena kulanda kaka maloba oyo. Karine Mokonzi ye moko aloba. Lokola pe bendi sezali, tomona jalousie ya centimètre envers wata, tomona ba précaution tigre zwa pona Karine sans koloba. Bon, sans koloba en public, nabino. Mais abana mona Karine suspect. Yango wana bandeko lokola Karine alobaka ye moko, do Karine soko alakisi biso kope, makambo kocha kope wana mbanzi likolo ezate, to lobaka na eke tonton, papa, komboka to opesa ye, azala fidèle na Karine, po Karine Mokonzi azalaka fidèle te. Na kopinage Karine Mokonzi, a démontré biso azalane fidèlité. Gai papa robot na kotikala na maloba ya yemo Karine. Na zana tina tena continue koyebisa kabino likambo eza réalité. Oyata koko na ngai soko atali video akoloba nanga koko Karine Mokonzi la baron azoloba. Ye soko azana mutu azakapena mutu soko kazio monani. Bongo yo koko ozolo ba fideli tango na nini? Na mariage tango abali, ok, azala fidèle. Po alobe lokote, mobali pa kanyene lokote. Azwa ki responsabilité ne yalibala.
mais na vie qui copinage copain copine Karine Mokonzi la baronne a démontré biso à lobiango na monoko nae a répété yango mbala na mbala que ye a la kisiango pe azala fidélité et puis ba kombo ya bato pe etangami pe continuer kotangama donc tokoyo ke la ye moko mukolo makamba. Eh, Bandeko. En tout cas, ma cambo est clair. Faut le belango pe clair. Ko jouer hypocrisie na ba situation boye et sa bienté. Pour tout d'abord, tango Karine Mokonzi zala ki na ba vie ba copinage. Soka bimi na ba copain mi balé. Eza nango gravité, ezali, ye mutazo me ma vie nae. Alors pourquoi, toko loba makambo ezate, etant que ye moko azo lobe la biso, ke tango aza na kopen oyo, okazue monani na wata, atuka bayokani bilengi. Occasion mon ami nawana bayokanigu. Alors pourquoi te rechanger maloba oyazoloba ezapete qui a trompé ezali bazali copé copine na katia ba Congo na Zaïre na yebike. Soko zana kopin, kopin, ezani ta komi njele na yu. Soko zi kopini mususu, baki bunda. Mengai banana kola na poto na yebike. Soko zana kopin, to zana kopin, azwi mutu mususu, babunda gate. To soko zana yu, abimagina mutu mususu, babeta kepe mbatate. Voire même, yé mo akoko yebisa yo. Akoko lo bano ke te, na kenda feti moge zala ta na kenda kote la kuzine nangane te, ta ou na lobagi na oke na kei, kuna kote na komaki, na feti wanto kuta na garso mo boye, suka nango to sangza inzoto, oko bete te, abete lo pe di solango, obye bo kabwani, ou bien vous continuez. Ce possible qui a vous rappelé, ok. Vous avez copain, vous avez fiancé, vous avez été. Ce qui peut bien être fiancé, a vous l'obano, au fiancé, vous avez été. Pour fiancé, il va la tchabaké tchika à Mukanda. Ou la tchibé bak à fiancé. De ma famille, ba yebi ke bozana fiancé. Ou an a vous trompé, ok. Mais si Karine Mokonzi azala na mutu abima na mutu mususu na vie ya kikopinage, mais pourquoi tolinga to tchai fidèle ye moko na malobane amitié fidélité toloba bien non toloba bien. Tango zana tigre noir nandaku wanana alobate. Me soki tango zagina tigre abima na mutu. Wanande eza insorta mabe parseke. Kovan nandaku moko eza niti fiancai. Mutu soko zovan nandaku moko. Atabu sali fiancai te. Kozane nandaku moko soko bimina mutu. Ezali odekone. Me bandeko ona lobiango na sale misyo yo, ne sengo. Ponga na se libere na makambwana ya kolobake Karine Mokonzi, soko azana kope, azaka fidel. Po ye moko alobi, na munokonaye alakisi azalagane fidelite. Alors, na koko jwe hipokrizite, ateza inconscient
Donc la conscience nanga na récupérango na lobika la vérité. Karine Mokonzi panangai azala fidèle kaka na libala na ye ndenga démontré pe ndenge zali. Karine Mokonzi azana tina kozana fidèlité na ba copain na ye. Alors azala pe na copain moko te titango bakabona bimina moto mosusu te ye moko démontrango. Le kola yemoko démontrango, alors foko yoke la yemoko mokolo makambo. 2024 garde midi. Exacte que 2024, chacun portera sa propre charge. T. 2024, garde midi. Eh, garde midi. Garde midi. Garde midi, quoi? Yosiko lobini. Osiliki. Bon, on soit yosiliki. Gala osani. Gana lobi. Oyeza. Réalité, et bien madame mouno kwa Karine Mokonzi. Na koseli epi makambute. Ah oui. Ciao. Next nga Karine Mobali yon ebanane avant bala. Okyo bali mwa singa na zongeli oli susu kande na makolo X boy. Hey! Ya. Nga koutou nando bima na ba leader. Na bi makapenza na leader to mataka vient to s'afficher to longwara kini to matia vient to kina biso sa l'amour na Kenya ozu ba délire se pengo sa zu e biso Karine na bala mutu te na bala payete o atalo bi ezaka par rapport yo e bikaka me na bala mutu te na s'afficher ande na yo na voyage nana na tambola nana to longwa ki sa sa to mati business to keka uniquement ko lala na Kenya uniquement na mboka ba diamond uniquement Kenya pe kuna basi kitoko na koma pe kuna isumu te mebe tanga kabu to koti boite wina banzo tala basi na binzambi aba boto linga leader awa leader akei tala ba fibi longilo kwa ba Rwandese na Uganda kuna po Kenya na Uganda ya musika te sebo aka na Kenya mba mobiso na voiture Uganda na koma kuna peso eka ba moto eka ko pesa leader mbote aeka na mwasa kitoko nga motema na kati gigi na bi hey place kei hey Pope yang ape leader ape mutu pe ako tale. Ape soki atali pe code na ndenga system. Nga pe rezma maîtresse. Na timba. Chine nga sa zuwa ba doza nga kana ba biya business. Malembe. Malembe oke obeta tu. Hey! Karine na lingi na bala o. Yaya keba na libala malembe. Keba na libala ziyana wana vanta gardi midi oyo bala nga pri na vanta nana emisyon. Musale yana otatana mama. Na angena baby sa musala ali kwa libala. Keba na libala yana zoe langa presi na komantere. Doze. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, dans un chien de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et bosse, les bosses, il y a ni à faire danger. Donc, on va accepter dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza nsaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba.
Congolaise TV. Bote bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la question JP qui a matin, et boss, et boss, et Annie Amanda, docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la question JP qui a matin, et boss, et boss, et Annie Amanda, docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.